Attention pour la banque. Gardez-vous. En place, repos. Musique, garde à vous. Pour le salut. Salut. Pungi anditu suka tata fumalongo fuma dibundu. Batata e bamama kiamboto keto baboyi tukolele tutezele fiuti na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo oyo balobi na biso yango nde tokosalela ntongo ya lelo toza na ntinsani batata na bamama mpo na majote Likambo monene toza nango, toyebi ke fete eza ya ba dirigeants, eza fete ya lingomba. Topesaki likambo wana mpo na botongi ya Yelusalemi. Soki tolobi tozokende Mbanza Ngungu, tosalaki mosala ya monene ya 2011 Ba rehabilite pe programme ezalaki pona papa Kimbangu abima na boloko. Bongo be bongo te? Et lelo oyo tono oyo babwakelaki na fleuve na Lutendele, ba chaine oyo bakangaka ye na munduki, biloko wana eza koya fo etelema na Mbanza Ngungu. Ba discours pe ekozala. Mabe to malamu? Tokokende be tokokende te? Ndenge ekangamaka na Mbanza Ngungu ekofungwama wapi? Esi efungwama be efungwami nanu te. Sikoyo toza kosala oyo ezali ke totongi musee, biloko eza na programme fo eya na nkambo. Toyokani eh? Bosepeli mpe bosepeli te? Poso tokokisi nyonso. Ah, Nzambe soki asepeli biso tozwi nini? Donc ntango nyonso tozoloba tosala boye tosala boye ntina ezali. Ya mibale, ndenge tozotonga Yelusaleme. Ozwi moyen na yo, otongi ndako na Yelusalemi. Tosengaka chambre ya papa ezala, ezala be ezala te. Oyo deja bapesi biso ba chambre, bofongola motema. Le 12 tozokende octobre, bapaya bakoya ebele. Omoni ba ndako nionso totongi ya lingomba bozo mona ke cabinet azoluka koleka kuna pona kolakisa ete bakonzi minene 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 baza koya. Tomonaki epreuve tango tofongolaki musee. Pasi ezalaki bi ezalaki te? Eh, elakisi ke tozosala mabe te mpo na bato batika bandako wana lingomba bapaya soki balali bakei nde tozongisaka bino. Toyokani eh? Tofongola motema. Bandako yango totongaka mpo na nani? Moni. Toyoka ba discussion ezalaka mingi mais tozosala bongo mpo ete bato baye balali bazongi na bango, ah esengo nde yango wana. Nga si namona biye biso si tomona. Mopaya monene ayaki epai ya papa Mfuma Mbanza, asali ndako na ye oyo ya moke na chambre, konzi wana alalaki kuna. Aboyaki na ye, alobi te papa, tika yo moko papa olala na kati. Alobi te, ngai nalali so nayebi ntina. Biso tokokoka? Ah! Me ye amonaki mpo na nini arekiperaki na molimo na nzoto na ye libela. Donc yango wana bapaya bayaka, bongisela ye place ata na chambre na yo te, me kasi alala esili azongi na ye. Toyokani eh? Mpo na lelo tosilisi bongo na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.